Hello, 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 bambote, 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 ba les amis nyonso ya Mimi Selunga TV, napesi bino bambote, bambote, bambote ebele. Tika ete boyamba bambote na ngai na esengo epe uti epai na bino mwana bato ya Nzambe, eh, ya bino vraiment mwana bato ya Nzambe apesi bino bambote. Mpo na nini te boyamba yango na esengo bandeko na ngai? Napesi bino balosako, losako, losako esika ekuti bino, esika ezwami bino. Nzambe alola mona bino, Nzambe alola batela bino. Nayebi ke boza malamu elongo na Nkolo Yesu Masiya, pamba te biso mpe dimanche ezoleka kitoko elongo na Yesu Masiya. Abombi biso, abateli biso kaka ndenge tolobaka. Ndeko mama, ndeko papa, ndeko elenge, soki ntongo etani, Pesa Nzambe ya lola merci. Mpo na nini topesa ye merci? Mpo ye mokoki na nyonso, ye mobongisi na nyonso. Soki ye abateli te, oyo akobatela akobatela na pamba. Lokola Nzambe ya lola abateli biso bandeko na nga, yango tozopesa ye kaka merci mpo ye azali Nzambe abongi na lokumu. Bandeko na nga vraiment sans plus tarder, oyo nano s'abonner na chaîne ya mwana bato ya Nzambe te, eh? S'abonner, kolinga problème na mwana bato ya Nzambe te, mpo soki oza na problème na mwana Nzambe, seke mpo oza na problème na papa Nzambe. Donc vraiment s'abonner, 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 s'abonner na chaîne ya mwana bato ya Nzambe. Nzambe alola akopambola yo ndeko na nga, s'abonner vraiment sans plus tarder. Nalingi nayela bino, nayeli bino lisolo moko bandeko na nga, tosolola, tosolola. Tozomona ezosala pasi vraiment, makambo ezosala pasi, ezosala pasi, makambo ya bacomportement bandeko na nga. Série moko boye na bavideo na nga kaka nasalaka, esi nasala déjà video selo bacomportement ntango toyambaka bapaya. Natuna motuna: mama, oyambaka mopaya ndenge nini? Koma oyambaka bapaya? Mpo nasololaka na bamama, nasololaka na bandeko, bamasolo mpe ka toyokaka bato ebele badeklaraka eyambeli ya bato mosusu bayambaka baninga ezalaka mabe makasi. Osololaka na moninga makasi, osolola na moninga bien na telefone, mokolo mpe okoya, mokolo akoya mpe bozolakana, mokolo koya okosepela, me mokolo moninga koya odeceptionne ye, soit disant na réception, soit disant na kolala soit, donc réception mobulu makasi ebandi na kolia, komela, kolala, makambo nyonso mabe makasi vraiment. Tolobelaka yango, tolobelaka yango, tozwaka mpe banini ebele, bandeko ebele mpe balobaka yango vraiment, bandeko ebele mpe bakomaka na bamessage misusu mpe babenganga mpe en privé, bayebisaka nga: "Mama Mimi, vraiment olobi kitoko, vraiment makambo olobi eza vraiment bongo." Mpo bandeko nde basololaka na nga lelo mpe bandeko mosusu kaka na masolo tozalaka nango. Eza na mama na nga moko nalingaka makasi vraiment, esika ozali yo moko miyebi, olingaka no batango nkombo te. Vraiment napesi yo merci mama na nga. Nde bamama boye tozolinga ntango bozobenga biso bato tozoleka vraiment liboso. Tolobaka yango chaque fois ntango tozoleka babisika boye, eza te mpo toleki mayele. Surtout nga Mimi, naza yanga mayele te, mayele ya mokie oyo naza nango nalingaka na partage mpe na bandeko. Eza ndeke bato nde mosusu oyo bozotala biso, ntango bozomona kaka Mimi, surtout se okoka kamera, tolobi ye amimonaka. Non, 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 Mimi amimonaka te, Mimi amimonaka te. Aza na posa ya baconseil na bino, aza na posa ya bacommentaire, aza na posa ya balike, aza na posa ya motivation na bino. Ntango omoni Mimi Selunga aza Nzambe te, alobi eloko ya mabe, asali eloko ya mabe, ntango toyaka obe nayaki na badelire na nga, zwa ta na yo, benganga na telefone, yebisanga: "Mama Mimi Selunga, olobaki bosalaki boye." Ekosala kitoko makasi, pamba te toza kaka awa na mosala. Ata toza bapasteur te, ata toza na batitre te ke me Bible elobi yo mwana na Nzambe, soki kutu yo bete osaleli ye te, soki obete, oboyi kobetele maboko, mabanga ekobetele maboko, mabanga ekoyembela Nzambe. Nga Mimi Selunga na bonanga mabanga epemaka te akobetela Nzambe maboko. Nga lokola naza na pema ya bomoi ya ofele oyo naza epai ya Nkolo Yesu Masiya, nafutelaka mbongo te, Bomoi ya ofele, kombo na yo e compteur, eh? Naza na compteur te esika nini nakoki ekontaka, esika ngai nafutaka ke mbongo boye mpo na. mpona pema obe mpona sante. Yango na pona na ngai na ye na ngai na YouTube, nateya mwana moko, nateya papa moko, nateya mama moko oyo aza na ye na komikitisa, oyo akomona ke ya mama Mimi mpe makambo alobaka mpe ezalaka na nzela. Vraiment oyo nayebaki te, tika ngai mpe nayekola, ekosalaka bien makasi bandeko na nga. Yango toza na kati ya YouTube oyo mpo na koya mpe esika bapapa pasteur baza, baprofete baza, bazosala makambo ya Nzambe. Biso mpe baoyo balandi ya Nzambe toye mpe, mpo biso toyaka na kofinga te, toyaka nde eloko eza mabe toye kolobela yango. Oyo mpe ya malamu tolobelaka yango mpona kopesa baencouragement, mais oyo ya mabe faut kodécourager yango mpo ezwaka impact te na société. Yango esika tozali, mateya pete eza awa, baconseil ya pete eza awa. Vraiment mama na nga obengaki nga, Nzambe alola pambola yo. Mama na biso abengaki nga, alobi: "Mama Mimi, meka koteya, pesa conseil na makambo oyo." Eza lisolo te, mais eza nde conseil ya kopesa selon kaka nde tozovivre na mokili oyo. Bandeko na nga, nde nalobi ke dernière fois nateyaka, nalobaka mpona na conseillaka mpona mama oyo ndeti nga mama Mimi Selunga, na mipozaka mpe question: nayambaka mopaya ndenge nini? Sikoyo nde lelo nazomituna mpe tozotuna sikoyo ndeko lelo eza vice versa. Sikoyo nde lelo ndeko oyo yokeye epai ya baninga, ose comportaka ndenge nini na ndako ya bandeko ntango bayambi yo, ntango moninga ayambi yo, ntango oke kotala baninga, koma yo se comportaka na ndako ya baninga? Tozoya na bokebi nyonso, toyoka bapoint oyo ezopesa mpasi, oyo baninga bazosepela te ntango bayambaka biso na bandako. Vraiment ezopesa mpasi bandeko. Kaka ndenge nalobi, tozokende na bapoint, bapoint oyo mama sololi na nga, ayebisi nga: "Mwana na nga, lobela makambo oyo." Eza na bandeko ebele, okokende na ndako ya baninga, oyebi kose comporter te. Yango bato ebele bazolinga lisusu koyamba bato na bandako te. Bandeko, eza nini? Makambo mosusu, motu mosusu, ntango oke na ndako ya moninga, okomi na ndako ya moninga, lelo bolingo esili na mitema bato. Lelo motu soki akeka na ndako ya motu, ekóma eloko ya liboso azwa internet. Point na biso ya liboso, internet. Bandeko, internet ezoboma, internet ezosilisa bolingo, internet ezozwisa biso baproblème. Soki okomi kaka na ndako ya bato, bopemi nanu te, ntango mosusu na ntango ya hiver, nanu kuta olongoli ata bamanteau te. Bana, soki bokendaki na bana, soki bokendaki na bapapa, bakota na makambo wana, na bamama mpe bakoti na makambo wana. Oyoka kaka: "Boza na VLAN na bino te, pesanga nano numero ya VLAN, pesanga nanu." Donc likambo ya internet nde point ya liboso toolobela na esika oyo. Internet ezoboma mokili. Soki oye visite epai ya baninga, zwa nano mwa temps na yo, zwa mwa temps na yo ndeko, zwa mwa temps na yo, bosololi mpe kosolola oyo esalaka bien. Ntango mosusu motu oyo eye kotala asololaka sololaka te, oyo azalaka azalaka na bato te, azalaka ye moko. Sikoyo yo imagine, oye kotala moninga, fala olongola stress, fala sentir esengo oyo ke moninga ye kotala nga. Yo mbala moko na internet, soki osimbi telefone na yo boye, banda osimbaki na yo kaka wana, kaka boye, kaka boye, kaka boye, miso mosusu na te, moyen te, kaka boye, kaka boye. Bandeko, ezopesa mpasi, ezopesa mpasi. Bandeko na nga, ezopesa vraiment mpasi makasi, ezopesa mpasi. Badéclaration eza tellement ebele. Même biso bamama, esika okende koaider moninga na cuisine, okotika moninga akakana na cuisine. Nde biso Bakongo tolobaka kakana. Donc moninga kosimba mosala banda bandaki, yo oza chef mpo oye no bacongé, mpo oye na yo kofanda, oza na yo, donc oye no na hotel, toloba yango bien, hotel. Eza mabe bandeko, eza mabe, ezopesa problème. Mbala nsima omona moto akolinga soki oyamba yo te na ndako na ye. Omonake motu mbala nsima alobi: "Non, non, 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 mbala wana ayaka, namona na ngai eloko ya malongo asalaki te, aye kobakisanga misala." Akolamuka na ye heure alingi, olali, okolamukela bato 13 heures. 14 heures, soki oye kaka okuti se balambaki bale, olie na yo, eza malamu te, eza malamu te bandeko, eza kitoko te. Biloko ezoboma, biloko ezopesa pasi, bato ebele tozo comprendre te. Soki oke na ndako ya baninga, bandeko na nga, sala mosala. Oza deja mama na ndako na yo, telema osalaka na ndako ya moninga mpe fosala, mpo balobi respect ebandaka na biso moko. Yo moko, yo moko faut mipesa respect. Esika babanda koencadrer yo na ndenge mabe, esika babanda koclassifier yo na ndenge mabe, esika babanda kotia yo bamisapi, babanda kolakisa yo misapi, babanda kotonga yo ntango okokende, yo moko ozala na conscience ke nde nazokende na okende hotel te. Mpo hotel nde tolamuka wana, okende hotel, moto nyonso ayebi hotel. Soki okende na hotel, même badraps no, soki olobi ke okogumba te, mais omona mutu mosusu oke hotel. Nga même naza na hotel, naokaka naobima, faut kaka nagumba mbeto, natandaka mbeto, faut natandaka mbeto. Nakosala te ke ndenge naza wana naa na wana hotel, ndenge ozobima wana, oyebi ke bafrères wana, basi wana bahotel bayaka bakobongisa. Non, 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 nge esala nga bien te. Donc nga moko faut nabongisa mbeto na nga, même naza na hotel. Sikoyo imagine oye na ndako ya mutu, ok, donc ozozwa yango. Donc hotel kutu e mosusu osala ata mosala. Na ndako ya moninga olingi kosala mosala te, na ndako ya moninga olingi ka internet, makolo na kiti, bana na yo internet, yo moko internet. Donc bandeko kutu bazomona te oyelaki nini, masolo eza te, eloko te, divertiment kose divertir eza te, eza te. Mpo na nini? Yo oza kolo telefone, moto akomi koyimayima, eza mabe. Soki oke na ndako ya bato, même bato na yo, yebisa bango, discipline bango. En tout cas, nazokende congé na ndako ya moto, nazokende kopasser bavacances na ndako ya moto, bobengabenga ngai te, botika vraiment temps. Be yo moko, avant bato wana babenga yo, soki mpe babengi yo, yo moko okoki mpe kodiscipliner bango, okoki mpe kodiscipliner bango ke non, ndenge eza boye, vraiment bokende molai te. Okoki no kosolola na ndako ya moto, mais kokende nango molai te. Bando bandaki ozwi ta na yo, eza mabe, eza babiloko moko ezobimisisa biso mabe makasi. Ntango tozoke etala baninga, tozozala na bacomportement moko négatif, ezozala mabe. Deuxième point mama alobi natalisa eza nini? Kosala misala. Sala mosala, mama. Oke kotala moninga, sala mosala, kota na cuisine, kozala mopaya te. Balobi mama azalaka mopaya te, mwasi azalaka mopaya te, surtout soki oza na bana, surtout soki oza na bana. Ndeti nga mama Mimi boye, naa na bana, naza mama bana ebele, molongo na nga. Nga wana toke na ndako un tel, sikoyo nakomi na ndako un tel, nalingi kosala te, bana na nga bazolia, bana na nga mpe baza ta mosusu bajeune garçon déjà, ta mosusu bajeune fille, bana no mpe bazosala misala te. Donc kolo ndako ka faut asala misala, kolo ndako asala boye, azongisa boye, yo bana na yo na yo moko bosalaka eloko te, eza mabaku, eza libaku. Bandeko, faut teya bana na yo avant bouta dia ndako. Omoni nde tozokende boye kuna, tozokende na ndako ya bato, tokokende hotel te. Soki bolamuki, gumba drap. Même bango bakolo ndako bazosala yango te, bino bolakisa exemple wana ke bakutu ntango bokokende, baloba na bino ke kutu ndenge eza wana, baninga bayaki awa, bomonaki comportement na bango te. Ntango balamuki, bazosala misala, bazokende kosala, bati bake na bango, basokoli, baye, baniki mino na bango, babongami, baye, balie, après basali mpe misala, bazosokola basani. Okomona ke bana na yo, ntango boke na bango esika moko, lokola oteyaka bango, bana na yo, ntango bato bawanda kolinga koyamba bana na yo, même olobi otinda bango congé, même olobi oke soki wapi, obe bokende so na ndako ya bato, bato bakoyambaka bino mpo bayebi bana na ye basalaka. Mais soki bana no basalaka te, bana no balingaka misala te, baaidaka te, baza bachef na yo moko mama, bato bawanda kolinga bino te, bato bakobanda kolinga bino te. Bakoya, oh, problème te, boya na bino, mais ozomona ke ekobanda kozala ka scandale. Soki bokei, ezalaka malamu owuti na ndako ya bato, otiki lipamboli. Lipamboli eza nini? Maloba kitoko. Ah, en tout cas tozalaki na un tel, tosepelaki. Mbala nsima so bakofongola baporte. Mais soki bayambaki yo, yo kaka yo kaka soki libumu ezoswa, moto ezobeta, kutu naza bien te, kaka kolala na kolala. Kosolola-solola na telefone ebele lokola moto ya biro eza mabe. Omona mbala nsima ndeko akokima yo, akoba ekosimba te, moto akobanda kokosa na ba conge, ah toza na esika boye, ah biso mpe tozokende boye te, poni oya te, po oya te. Biloko wana nyonso bandeko ezopesa pasi. Point mosusu eza nini? Ndeko ke na ndako ya baninga, oza kaka lokola nzoyi, lokola nzoyi obie lokola nzinzi. Omoni nzinzi afandaka kimia te, esika azali koleka, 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 yo pe. Yo pe toboyi te, tolobi te ke ofanda kaka esika ofandi mais oke na ndako ya bato zala pe na respect. Yo oke na ndako ya bato okomi ko bisimba simba, bis, troisième point eza bisimba simba. Maman papa mipesa respect na bana na bino faut bo, bo, bo eduquer bana partir ya ndako avant bokende na ndako ya bato ke biloko ya bato kosimba te. Yo biloko ya bato kosimba ba chambre kokota ba ata permission bapesi yo permission te yo kokota mpo nini oke pa moto na yo oke meme pa ndeko no soki apesi yo permission te na chambre na ye kokota te. Soki alobi kota kota, soki alobi kokota te kokota te. Yo oke na ndako ya bato okomi kotinda e kutu omoni nini oyo falo otia yango esika oyo te cadre oyo ebongi esika oyo te longola yango esika oyo e yo pena e fleur okomi kochange ba fleur ya baninga donc moninga amona ke ye ayebi makambo te yo nde moto oyebi makambo ezalaka na ngo ya des fois pe esalamaka oke na ndako ya moninga donc omoni pena ke ah ba decoration mo modele ya kala ba makambo moko ah, aza yeba siko ndenge nini okoki kosalela yango na, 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 na education hmm? otuni mpe avi na ye eh, tokosa boye ta mosusu ekobonga mpe eh, me yo kaka obandi kochange eh, mosusu ye abimaki eh, eyelakisaka ye ayebi eloko te yo nde oyebi eloko eza mabe. Okomi na ndako ya batu yeba ko se comporter. Soki moninga atie eloko ne wana na ndenge ya mabe te pe faut otala miti yango eza ndenge nini oyo yo okobanda kozwa biloko ya batu o changer osala bozongisa bokota obima faut otala nanu amiti yango okoya kobima ndoki pamba na ndako ya batu. Okobima ndoki pamba na ndako ya batu or que oza no ndoki te. Biloko wana nionso mama na biso abi natalisa yango. Hmm? Natalisa ezopesa pasi bandeko, ezopesa pasi biso moko tozomilongola valeur. Oke deja na ndako ya bato, fale ozala na komikitisa vantard, yo kaka oyebi, yo kaka oyebi kolamba, yo kaka oyebi kosala boyebi kozongisa boye, eza mabe. Eza mabe bandeko na nga. Hein, bandeko fo kozala na, na nini fo kozala na respect na ndako ya bato na biloko ya bato Okomi na ndako ya bato yeba ko se comporter hein? Kozala te pardon kozala te oke kuna oke kuna na ba garde robe ya bato soki moninga aza te ofongoli garde robe na ye obandi kotala obandi ko controler obandi komeka biloko ya bato. Bato ebele basalaka biloko na bandako ya bato. Moninga aza te, kolo ndako abimi abeti mwa tour, eh, nazoya. Mwana moto atikali, abandi komeka biloko ya bato, abandi kofongola ba garde-robe ya bato. Soki okimisi eloko ya bato, bato mosusu bazalaka na babiloko na bango na bandako. Mosusu aza na kindoki na ye, mosusu aza na eloko ne moko abombaka, mosusu aza na makambo na ye ya mabe. Yo olingi bisimbasimba. Misu no elingi kofanda te, olingi kofandisa maboko te makolo te. Bana no ndenge moko. Na mama na bana bokokana, tango mosusu papa kaka moto aza malamu. Po ba papa mingi bazala mwa na ba comportement wana te, ke ake na ndako ya bato abanda kosimba, abanda kosala boye eh eh. Ba papa mingi likambo wana faut kolongola ba papa, soki papa aza bongo ce que papa wana toyebi te soki tobenge ndenge. Ba papa mingi bazala na ba comportement wana te. Mais biso ba mama, biso ba mama, ba mama mingi Oke na ndako ya baninga olingi kolakisa kaka yo moto oyebi nyonso, yo kaka moto oyebi kolamba, ndenge moninga azolambela yo yango te. Non, eza malamu te. Zela soki moninga oyambi ye na ndako na yo, olakisi ye ke eloko naliaka pa na yo, eloko wana en tout cas ye alambaka ombe te, yo olambi na yo na ndenge no, ntango ye moko akolia aza mokolo, ako comprendre ke ah te, nga nalamba, alamba, nalambelaka yango ezalaka boye te ye alambi yango bien mais eza te lokola nde tokenda na bafeti oyo bamatanga bamama misusu kaka ye kaka moto ayebi esika moninga azolamba tia litungulu eh, bakisa tomate eza bien te eza mpe lokola oke na ndako ya bato tala moninga. Soki alambaka mabe obe alambaka bien, ye nde moto ayambi yo. Yo okoki ebimisa bapake na yo te. Oba soki na tour na yo ke apesi yo, acéder yo be yo moko, mpo omoni ke ah, mama, lelo nalamba, otuti ndenge yo olambaka wana, otuti supu. Mais eza te moninga azolamba, yo otelemi wana, fallait osala yango boye te, fallait ozongisa yango. Eza bien te, bamama. Biloko wana ezolembisa bato mpona koyamba bato na bandako. Mpo bayamba biso, ekomi kolembisa baninga. Yango balobi, mama Mimi, loba nanu. Mama na nga apesi nga, alobi te, mwana na nga, lobela nanu makambo oyo, mpo awa, surtout awa na Poto, bato bayeba kaka nyonso. Bakikone tu baza awa, kikone tu baza awa. Yo olambelaka mobali no na ndenge na yo, mobali no amesana na loboko na yo, mais ye azomona kaka, donc ye nde kaka. Eza kitoko te, eza biloko moko eza mabe, eza bien te. Na ndako ya bato, okoki koya komikumisa kumisa to mimona yo, eza bien te, bandeko, eza bien te. Tosoigner barelation, tosoigner ndenge nini, tosoigner ndenge nini tokoki kozalaka ntango toke kotala baninga, ntango toke na bandako ya baninga, tokose comporter ndenge nini, bana na biso bakose comporter ndenge nini. Bana na biso, faut toteyaka bango à partir ya ndako. Na ndako ya bato, kosala boye te, kozongisa boye te. Yo oke na bana no na ndako ya bato, Bana, ntango mosusu bana wana ya ndako wana boke, babimaka na bango bongo te, mais bana no balingi kaka libanda lokola bana ndeke, lokola bana ndeke bafandaka libanda. Bana na bino balingi libanda lokola likambo mosusu. Bakomi komema na bana baninga, toke kuna, toke mona bana baninga, bakomi oyo okota ba air mo tardif, bakomi kokende na bana baninga na badisco. Eza bien te, Eza bien te, bamama. Faut tochanger. Même bana bakomi na ba 18 ans, ba 16 ans, ba 17 ans, ba 20 ans, soki ake oyo bokendaki na ye, faut yebisa ye ase comporter bien. Faut koyebisa, faut kose comporter bien. Soki asalaka babiloko ya mabe na ndako na bino, wana eza ndako na bango te, wana eza ndako ya bato nde boke kotala bato. Ezosopa, ezopesa baéducation ya bana ebele na Poto awa, na bamama na bapapa, ezosala mabe. Songi songi, yo oke na ndako ya bato, obandi kotonga bato nyonso, yo osilisa bakombo na bango, ekutu nani e, oyebi bavie ya bato. Mona ntango mosusu bakolo ndako bazotalo kaka ntango nakendaka mpe ntel, hey, ayambanga mabe. Mais yo mpe oye na ndako ya moninga, ntango mosusu koyo moninga oyo, eh, ntango mosusu azobwakela ni ngai, ntango mosusu azoloba ne kotonga kaka, kotonga, kotonga. Soki osimbi telefone, obosani koye congé na ndako ya baninga, obandi kosolola masolo ya bakombo ya bato tie oyo. Sikoyo omoi teke ekolo ndako opa yambi, akoloba e seke nga mpe akeka kosala makambo asala, aosala boye. Popa na nga afandi te, banda bandaki bakombo ya bato. Eza mabe, ezosopa. Totika bacomportement wana, bamama, bapapa, bamama bilenge, totika. Soki okei na ndako ya moninga, yeba kose comporter o yeba kose comporter. Kose comporter bizarre te, mpo lobi ememelo makambo te, mpo lobi baboyaka bino osuti na bandako ya bato. Faut kose comporter bien. Soki oyebi oza no molo, eh? Moni molo, molo eza bato balingaka kosala te, kokende mpe na ndako ya bato te. Soki oyebi oza no molo, kokendaka na bandako ya bato te, fanda na ndako na yo. Soki oyebi olingaka no misala te, kofanda na ndako na yo, kokende na ndako ya moninga te. Osalaka lokola yo okomi no chef, lokola yo oza no soki ndenge nini, outiki ndako na yo, oye sikoyo oyo na hotel ya moninga. Eza mabe, eza bien te. Mama wana ayebisi ngai naloba lisusu likambo ya kofilmer bandako ya bato. Moto oyeba yambi yo kaka ndenge ozokɔta, ozokosa wana na moyen te, nabenga nano. Nzoka ntango moninga opesa obandi kofilmer biloko bozolia, obandi kofilmer takuta yambinga mabe, tala kutu biloko yango, tala ndako na ye, obandi kofilmer na toilette na ye, sali te, tala sali te makasi, aza propre te. Déjà kaka ndenge oza wana, yo si otinda bavideo, esi otinda bavideo epai ya baninga na yo. Déjà esi otinda banda le premier jour okomaka wana ti mokolo oza nyonso, osalaki une semaine, chaque jour otindaka bavideo. Ntango mosusu okanga moninga foto moko, azalaki distrait, moninga azali distrait, okangi ye foto mbala moko, ye wana envoye, tali ndenge akoma, tali ndenge akoma, Eza na bato mosusu na Poto a baya, ntango mosusu abela na ye, ntango mosusu santé na eza bien te, osengi ye kuta autorisation te, tokanga foto ye, natindela un tel. Yo so okangaki ye na azalaki ne distrait, azosala misala, otindi. Eza mabe, eza kisongisongi, eza molimo mabe. Otindi deja yo bayambi yo alokomi kotinda bafoto tala kutu ndenge azali tala ndenge akomi ta eh, akoma mabe moko eh, so otindaki deja eza bien te eza bien te bandeko totika kosala makambo wana biso nyonso tosalaka yango totika nga moko mpe soki nasalaka yango natika mpe eza conseil oyo bapesi ngai yango vraiment na papier bakomeli nga bamakambo oyo naloba yango Soki nga moko pe nasaka, nga moko pe naza Nzambe te, nga moko pe naza kaka mutu lokola bino. Tomiteya biso nionso, soki tosalaka yango totika yango, po mutu moko abotama na boyebi aza te, tozozwa boyebi kaka ndenge tozozala boye na mateya na baninga tozoteyama, eloko oyo eza mabe otiki, totika yango, totika yango. Yo so filmaki filmaki ndako ya moninga na chambre bapesi yo na badra soki badra bapesi yo eza kitoko te chambre bapesi yo eza bien te kwaka makolo na yo loba eh, nde eza boye oyo mbala suka nga na ndako ne nakokende su te mpo ayebi koyamba bato te me kobanda kofilme yango te kobanda kolakisa te bokangi yango bafoto bandi otindela bakamarade na yo eza mabe hmm? Se na beta lisolo moko mpe apres kaka ya boye mwana mwasi moko bato toyambaka na bandako ake na ndako ya moninga moninga nzoka azwaka na ye ba traitement ya mabota ya bana oyo batiaka bango wana ye amoni kaka eh, lokola ayebaki hôpital yango amoni sine hôpital wana ayibi mbala moko akangi foto amoni ah, nzoka nde alandelaka traitement wana mabota boye na bake kobanda kosambwisa moninga kutu zemi aza nango batia yango kotia eza kimotema mabe Eza kimotema mabe ba ndeko na nga. Soki oke na ndako ya baninga zala na zala na, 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 na respect. Zala na respect. Hmm? Zala na respect. Ndeti lisolo moko babetela nga ndeko moko akenda na ndako ya baninga ayiba bikini ya moninga. Ayibi bikini ya moninga. Po eh, mokolo babebanaka kaka akomi kolakisa moninga elekela ya bi ah Ah bon? Atuni abi oh bikini ya nani? Bikini ya nani? Na sambwiso. Donc alukela kaka moninga ba problème. Po ayebaki azalaki na bikini ya moninga soki pe nzuluka ye, soki pe toboka, soki pe pasuka. Na yo nga na yo na nga na yo toyebi te. Babetelaki nga lisolo pe kaka ya boye. Bato tozoyamba na bandako. Ake na toilette. Eh, nake suba ake kosuba nzoka abandi ko controle toilette mobimba amoni bikini ya moninga ayibi wana ekomi sorcellerie ekomi kindoki ayibi bikini ya moninga moninga mpe na loyenge wana ye ayebi te eh, babikini ka ndenge etandamaka wana akenda na bikini ya moninga komolukela moninga ba midi ya 14 ya lelo boye lobi likambo ya ba incomprehension Ti baswana babebana nzoka ye ayebaki azobebana na moninga na, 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 na but ke asambwisa ye mpo na bikini na ye wana azalaka nango ezalaki point faible ya moninga akomi kolakisa tala bikini etoboka yo koloba na nga nini yo bikini mabe boye yo bikini salite oyebi bikini oyo moninga elekela ye Elekela moninga bandeko totala kimotema mabe tokomi nango totala tango nde ekomi mabe bato bakomi mitema mabe bato bakomi mitema mabe bandeko na nga yo oke na ndako ya moninga ozokana deja moninga na mabe oyeki kosala nini oza demo ya controle oza batindaki oza motindami obi oza pena mwana nzambe Toyeba makambo tozosala bandeko. Toza bana na Nzambe. Soki oke mona moninga aza salite, lakisa ye na ndenge ya kimokolo, lakisa ye na ndenge ya malamu. Mais kosala te po ebima ke yo nde moto oyebi kosala eloko yango meilleur, yo nde moto oza soki ndenge nini, yo nde moto ozalaka soin makasi, yo moto olingaka salite te. Non! Ndako ya moto eza ndako ya moto. Faut quand meme mwa respect moke. Yo oye soki omoni ke oza soin koleka oyaki na ndako ya bato pona nini? Okendaka na ba ndako ya bato pona nini? Fanda na ndako na yo po yo moto oza propre makasi. Hmm? Bandeko toboyi te salite vraiment eza mabe salite eza kindoki salite eza mabe makasi mais eza na bato ebele mpe baexageraka hmm? na ndako ya bato Na ndaku bayambi yo okomi kotonga bango soki baza te eh, tala kutu eh, na bana ngo kutu eh, bana ngo tala miyoyo tala bana ngo tala bana ngo atikeli nga na bana ne na nkele kutu oh, bandeko eza mabe soki bayambi yo na esengo yo mpe tika lipamboli na ndako ya baninga o kozala te ke otika malediction baninga susu ba, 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 ba regrete oyebi esalaka mpasi. Oyambi moto moko na esengo, oyambi moninga na esengo, après atikeli yo makambo mabe, okomi koregretter: nayambaki ye poani. Esalaka mpasi. Mama obe papa, okei na ndako ya bato, oke mwa congé ya une semaine, mwa 2 semaines, mwa mikolo kofanda wana, yeba kocontribuer na biloko ya ndako, yeba kocontribuer. Oyo eza poto, yeba kocontribuer na mwa biloko ya kolia kaka ya mikolo wana oza wana. Même kuta kosomba biloko ya kolia, tomoni ko faut kozalaka na mwa fair play moko be. Bandeko, oza na ndako ya bato, surtout eza na bato ebele. Omona aza na ndako ya bato, azoyeba na ye te ke nde naza bobe, nayaki na famille na nga, na bana na nga. Bana bakolinga bayogourt, bana bakosala boye. Yo kaka bayogourt ya kolo ndako azosomba yango, bana no mpe, surtout bana bazala mpe na makambo mabe. Omonaka eloko wana baliaka yango te mpa na bango, mais pa baninga ekomi kitoko, mpa baninga ekomi leka. Oyo biso toloba na Deutsch, ekomi leka zeleka. Mais na ndako na bango, ntango mosusu balinga yango te. Bana bayokisaka bato soni yango. Mama, ozokende yo moto, ndenge soki tokolongola te babiso nyonso, soki nakendaka na ndako ya bato, nabongisa mpe poche na nga, surtout soki nakendaka na bana na nga, faut nabongisa mpe poche na nga. Mobali na nga aliaka babiloko boye, mobali na nga aliaka eloko boye. Nazelaka te bakolo ndako nakoma oloba na bango: eh, papa aliaka boye, papa aliaka eloko oyo. Oui, bango bakoyamba biso, soki tokolia oyo nyonso bakoyambela biso. Mais yo okomi kokoma nde okomi kotinda bokisi mpe marché, ozolakisa mpe papa aliaka eloko. Papa, yo moko somba yango, biloko mobali no aliaka. Soki bango baa nango te, yo moko zwa yango, somba, tia na frigo, somba, tia na frigo. Kolingaka mai, babiloko lokola bamai, osali moninga fair play, mwa 10 carton, mwa 10 paquet wana, mwa 5 paquet, mwa 4, ozwi, otie wana babiloko mwa mike mike. Babi biloko ya mike yango wana nde esalaka ke eflatter mpe motu. Biloko ya mike mike, mwa mai, bamai awa tosombaka. Soki osombeli motu mwa 5 casier, osombeli motu mwa 10 casier, miliki mwa 2 carton, otie wana, ata kobimisa no ebele ebele te, soki ndeni yo ozofole mutu. Mais yo mutu okenda na ndako ya bato, olingi kobimisa te. Yo mutu oza na ndako ya bato, olingi kobimisa te. Yo mutu oke congé na ndako ya bato, olingi kobimisa te, Basombela yo, basalela boye, baleso boye, omona mpo osepeli mpe na biloko yango, totiki yango wana, eza kaka sabotage. Eza bien te, eza bien te. Soki toke na bandako ya bato te, bakose comporter. Yeba yango vraiment ke eza ndako na nga te, naza mpa na nga te. Kanga motema. Soki ozongi no mpo babengi, ntango mosusu mpe babengisaki yo te, yo moko omoni ke eh, nakoye eh, mpo awa babengisa na bango bato te. Ntango mosusu yo moko omoni kocraquer no na bana na yo: ah, tokende biso mpe interne. Soki omoni makambo esepeso kuna te, soki bokata ata baséjour, kata na yo. Ntango mosusu wenge bozonga samedi, omoni kino kitoko te: ah, en tout cas tozonga na biso jeudi boye na boye, toleka. So obarrer no kaka mpo osepeli na yo te, osepeli na yo te. Mais yo sikoyo okei, yo moko okei, babengisi yo te. Après okomi susu ekuta, okomi kodéclarer, okomi kotongatonga motu, okomi soki ndenge nini, ndenge nini. Eza bien te. Babiloko wana ezosala pasi o, ezosala pasi, ezopesa pasi. Bandeko, tozala na bacomportement ya bien. Soki okepa moninga, zala na comportement ya malamu. Mosusu okei na ndako ya baninga, okekuta basombi misuni na bango mpo bapesi yo, tokomi oyo aza kutu mabe, akabaka te, kutu abombaki yango, asalaki bo, aza bien te. Abo yo kendelaki mosuni ya bato, yo kendelaki biloko ya bato. Moninga asombi eloko na yo mpe kaka lokola okutamaki wana o droit de komona. Droit de komona ya nini, bandeko? Droit de komona ya nini? Droit de komona moko eza wana te. Bakanisela yo, bapesi yo, mais yo eza te ke oke na ndako ya bato, oke kuna, okomi yo mpe bape mpo yo mpo ntango ekotaki yo mpo ozalaki wana. Ezaki moyibi, ezaki motema mabe. Totika biloko wana, bandeko. Vraiment, mama na nga, nga na ye na nga kaka na mission, nakokisi mission na nga. Bapoint ba, ba opesaki nga yango, natalisi na bandeko. Tolobeli likambo ya bawifi, tolobeli makambo ya kikone tu. Oyeba kaka nyonso, yoka kocritiquer moninga asalaki boye te, kitoko te. Tolobeli makambo ya kokanga bafoto na ndako ya bato, biloko ozolia, omoni yango ntina te. Ndako ozolala, okanga déjà bafoto, tinda moninga aza distrait, ozwi bafoto, okangi, otindela bacamarade no, bazoseka ye, mais ozaka wana. Eza kindoki. Oza kaka wana na ndako ya moninga aye mpe boseke nzoko outi kotinda bafoto. Eza kindoki tosalaka, eza kindoki. Totika biloko wana, totika. Nga natika, bino mpe botika. Bato nyonso basalaka yango, totika. Eza kitoko te, ezobebisa barelation. Lelo bakoyoka boye, asala boye, azongisa boye, omonaka lobi pa relation ekufi, relation ebebi. Oyebi te relation ebeba mpona nini, balingako te esu mpona nini. Nzoka eloko moko osalaka yango wana nde esalaka bongo. Faut totika yango. Nga batalisi nga yango, mama oyo abengi nga, alobi: "Mama, talisa babi bapoint oyo." Namoni yango mpe eza fena nécessaire. Eza babilo moko esalamaka, totika yango. Eza kindoki, eza mabe, eza mabe vraiment, bandeko na nga. Wana ezalaki video na nga oyo nayaki nango na journée ya lelo, mpo totalisana mabe na malamu. Toza nano na se ya mokili. Lokola toza na pema ya bomoi, Nzambe azopesa biso pema, seke toza nano na tai ya kochanger. Eloko moko eza rabi, moto moko aza rabi na mokili oyo aza te. Ntango eloko moko oyebaki te, lelo mpe ebimi na monoko ta mosusu ya mwana bato ya Nzambe, yo oyebaki te, omeki mpe kozwa yango, ekosala mpe kaka yo moko bien, ekosala kaka yo moko mpe bien, ekosunga yo, yo mpo kosungela yango mpe bato mosusu. Tomeka kochanger, tomeka mpena kochanger. Nzambe alola akosepela na bachangement na biso soki tochanger. Soki tokei na ndako ya bato, toporter baninga bamain, tosalisa baninga. Omoni eloko ya mabe, soki oza na courage ya kolobela moninga te, boye kitoko te, loba. Soki mpe courage eza te, mela yango, etikala entre yo moko. Ke obanda koke kobimisa yango epai ya bato mosusu, eza vraiment digne te. Se toteyila déjà mpe oyo lelo eza kaka makambo ke yo nde oke na ndako ya bato nde tolobi. Mais oyo mpe ke bato bayebi koyamba bato te, se tolobela yango mpe déjà. Tokozonga su nsima te, parce que toye kosangisa deux sujets te. Tolobela ya motu mama oyambaka mopaya ndenge nini, tolobelaka yango bapaya ndenge nini okoki koyamba motu. Mama mosusu aza so yeni tolobi awa nde toye koloba kaka mama ose comportaka ndenge nini na ndako ya bato. Donc c'est ça, wana ezalaki video na biso. Merci beaucoup nde bolandi nga na bokebi nyonso. Nga mwana bato ya Nzambe, napesi bino bamerci na bino. Nzambe alola azala na bino, abomba bino, abatela bino na mabota mpe na bafamille na bino. Vraiment, tosambela ebele, Nzambe azala na contrôle ya bana na biso bazongi baklasi. Nzambe alola abatela biso mpe bandeko, tozala bien. Soki Nzambe akozonga te lelo na butu, soki Nzambe aye te, soki Nzambe akopermettre mpe, mpo balobi lobi nde eza ya Nzambe, lelo eza ya biso, mais lobi eza ya Nzambe. Oyo ekoya lobi obe nsima ya ere oyo toyebi te. Vraiment, soki Nzambe akolinga, akoaccorder biso grâce, tokoya lisusu na mateya pete, tokoya so na baconseil ya pete, soit mpe lisolo soki eza, tokoya kobeta yango mpona kaka tosala kitoko. Merci beaucoup la famille, bisous bisous na bino nyonso botali ndeko na bino Mimi Selunga na kati video na nga.